tokomi na ta ya motuya, ta ya intercession liboso na Nzambe, ta ya bakumba melo ya solo oyo bazotumba babomoi na bango mbeka mpona koyeba na koluka Nzambe. Po Nzambe alobi toluki na badimension mpe basacrifice yango pokwa oyo butu oyo epesamela yo ngolu. Yango tozotatola elonga, yango tozotatola ngolu na ye Nzambe abateli biso. Yango esika ozali oza kosenga oyo ezali ngolu na Nzambe, ozosenga ngolu na Nzambe koloba ete nkolo grâce na yo efongola maloba na kati na ngai. Grâce na yo nkolo efongola maloba na kati na ngai. Grâce na yo nkolo efongola matoi na ngai. Grâce na yo nkolo etondisa nga na nguya na yo. Tobondeli na kombo na Yesu Masiya. Grâce na yo Nzambe nasengeli kola peuple na yo monde entier. Esika peuple azali koyoka Nzambe na lola. Esika tolingi tofuka maliboso na yo nkolo. Koyeba na koluka elongi na yo nkolo. Nani akoki liboso na yo papa moko te Seigneur. Yango na tango nasengi grâce na yo papa. Yango na tango intercession oyo. Tozokota na losambu. Tozokota na losambu. Oye kangolaka. Oye fungolaka. Pe oye bateraka. Yango nazali kotato lelonga. Nazali kotato lelonga po ete Nzambe obongwaniti. Solo ya mutu na Nzambe yango nde babengaka losambo. Yango maintenant na bengaka Nzambe voyage d'esprit. Yango papa na monde visible kokende na monde invisible. Yango tatolama na tango oyo Nzambe na partage otoza na posa na yo, na kati ya dimension pe to na posa na yo, na kati ya révélation toza na posa na yo. Zwa lokumo Nzambe, zwa lokumo bongwanite, zwa lokumo za mosantu, zwa lokumo za lilelo lobi pe libela na libela. Yango tolobi biso nyonso. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur. Na pamboli bino nyonso na kombo na Yesu Masiya. Shalom shalom. Tokomi na tango ya motuya, ekomi na tango bakumba melo. Bible lobi ete les vrais adorateurs adoreront les pères en esprit et en vérité. Abi, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. La vérité, c'est la parole de Dieu. Yango na tango oyo naza koyebisa mutu moko, pesa attention na yo na tango oyo. Pesa attention na yo epa na Nzambe. Bible bete chaque chose a son temps. Libota na Nzambe ta ya Nzambe pesa motema na yo. Mutakoki ko sambela te soka bina ko pesa Nzambe motema te. Tina losambo ezate na absence ya motema. Tina losambo ezate na absence ya makanisi na yo. Yango bloqué yango. Yango bloqué nyonso ya bomoto. Ko esa nyonso ya bomoto. Yeba na ko ignorer yango. Disposer siko eza plus motema na yo. Libota na Nzambe, lisolo ya mutu na Nzambe, yango tobengaka losambo. Losambo ezali déjà voyage mobimba. Losambo ezali voyage, yo zali mutu za mai na makila. Mozo bondela Nzambe ozomona ete, mozo réaliser kozo sambela Nzambe parce que Dieu est un esprit. Yango na zoebisa mutu nyonso, yeba na ko réaliser ozali présence ya Nzambe na kati ya bomoi na yo. Yeba na ko réaliser Nzambe sikoyo liboso na yo. Yeba na ko réaliser Nzambe na kati ya tango oyo. Aza Nzambe oyo abongwani te. Tobandaki losambo na biso lobi. Tozali kokoba na losambo na biso. Kasi liboso na nyonso toza na passage moko tozali ko partager na yango. Toza na exhortation moko ya moke tozali ko partager. On a zolobela parcellement. Loba kaka. Muto esengeli aloba. Muto azana Nzambe. Muto esengeli aloba. Muto ayamba Kristo comme son sauveur. Yango adresse ya solo. Kristo azala na motema na kati na yo. Parce que soki azali na adresse na motema na yo, nyonso oyo koloba ekozala accompagné par la puissance. Yango tokomi na temps oyo tozoba na kofongola biso nyonso na 2 Rois 20. Tozobeta lisolo ya bien 2 Rois 21 à 6. Tolobaki mabondeli na biso, tobanda kobondela nka na position ya mabolongo, kolela epa na Nzambe, parce que na temps oyo mokili esili kotelema, ba méchant basili kotelema, antichrist asili kotelema. Soki antichrist atelemi,
bongo yo mwana na nzambe ndoko vanda soki antichrist asi atelemi mwana na nzambe esengeli otelema batiaka adversaire mokongo te ezali signe ya faiblesse yango na ntango tozali liboso ya fléau biso mpe esengeli totelema etanke bana na nzambe etanke bana bazo revendiquer badroit na bango mpe liboso ya papa à travers la prière yango nazoyeba na kotanga na kombo na Yesu Masiya 2 Rois 20 1 à 6. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. À ce temps-là, Ézéchias fut malade à la mort. Balobi na tango wana Ézéchias azwaki malade okomena kufa. Le prophète Esaïe fils d'Amon vint auprès de lui et lui dit: ainsi parle l'Éternel. Balobi te musakoli Esaïe aye pembeni na bomo ina ye pona koyebisa ye mungongo na nzambe elobi Yahweh. Ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Nzambe ayebisi prophète, Nzambe apesi ye charge. Libota na nzambe nzamba salaka na bato o baza ba irresponsabilité. Il faut zalana nuna sens ya responsabilité na kati na yo pour nzambe pe bana ko utiliser yo. Nzambe ayebaki na komona vie ya Ézéchias. Azalaki malade. Pourquoi nzamba permetta kite ba minga nga basala ni babikisa ye? Pourquoi nzamba permetta kite mbala moko muto azalaka na mabe na batute makamna batute kasi malade memaye tina ba dimension oyo tangu nyoso tomonaka liloba na nzambe batu balingaka prophétie kitoko soka yoki makamba bitumba tangu sufo prophétie tangu mususu boy keba liloba na nzambe eza mupanga liloba na nzambe eza mupanga na likambo eza mupanga liloba na nzambe ezali ngolu na muto eza ngolu nzamba pesi charge na kati ya prophète Esaïe ayebise kende epa mwana na ngai Ézéchias yebisa ye maladi o azana yango ekomema yo wapi ekomema na kufa yango nazwebisa mwana moko nzambe tango zo bondela nzambe tango zo poussa na liboso nzambe la première des choses tu dois bien présenter ton identité. Libota ensemble, on ne cache pas l'identité. Il faut oyeba na kolakisa nzambe vraie identité na yo. Ba bomba kanzambe lo côté. Popi belobi c'est lui qui sonde le cœur et le rein, ce n'est que Dieu lui-même. Tangu nasina telemi liboso na yo, nzamba so mona solo na lokuta ya Paul. Tangu yo poso fukami, ozo bondela na ba limite moko boye. Libota na nzambe, nzamba sa yebi okobandela wapi poko suka wapi. Ezekias ya mona ka komi na suka. Abi nzambe na sali nyonso na ko sala pona santé na ngasi pona vandi. Na otea mutu moko asi asuki, na lobite ko suki. Na otea mutu moko alobi ke pona ngana moni ke makambo isili ko beba mena zo biso ta musuli kamona yo ezo senga kaka liloba moko ya nzambe mais tant qu'on s'intéresser na liloba nzambe te okobika ndenge nini tant qu'on yambi liloba na nzambe te okokangola mandenge nini yango moni Ézéchias il était toujours disposé dans la prière libota na nzambe il sengeli kozala disposé ezali moko ya arme de la prière. On ne peut pas parler de la prière sans plus parler de la disposition. Tu dois te disposer d'abord pour que Nzambe aibana ko intervenir, Nzambe aibana ko apparaître na kati ya vina. Alléluia bana Nzambe. Yango moni na ta oyo Ézéchias azaki neka disposer. Tango moni musali ya Nzambe ayambaki prophète na ba qualité nyonso, mais message yaki kobima. Message ya satandaki na ngote. Message wana satandaki na ngote. Message yaki lokwa message moko yaki ko décourager, yaki ko pesa pasi. Libota na Nzambe na lobi atako douleur, atako ba déception, atako ba réalité lelo zali ko tungisa yo parce qu'on ne peut pas parler du combat spirituel sans plus parler de réalité. Yango Bible zo lobela biso, est-ce que la nature ne vous enseigne-t-elle pas na ebisi moko tu dois résister au nom de Jésus, tu dois résister. Yango moni na tango oyo Ézéchias tango yoki maloba ona alobi non ba ebisi balobi esengeli ocha ordre na vie na yo amen. Ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Nzamba pesi ordre
que malade comme mena kufa. Mais même nzambe atindi mosali na ye. Yepe na tourner ta Ézéchias hein. Après ça peut ordre. Achapé ordre nanda kunaye. Il y a des choses, il y a la part de l'homme, il y a aussi la part de Dieu. Par na yo zali wapi. Libota na nzambe, tolingi nzamba sale la biso, mais tozo sale forte. Tolingi nzamba sale la biso, mais to luka ete. So kali kambo et affaiblir yo. Mwana na nzambe, o aza nzambe, na kati ba problème de sengel o ya luka. Na kati ba problème de faux o mata. Na kati ba problème de faux au courage, ya ko approfondir o ezali vie na o plus ya nini ya prière. Yango moni na temps Ézéchias a yo ki message, ezala ki message négatif. Même nga na yo to ko décourager. Tala mon peuple virus zo tambola, ba te belé ba si ba décourager. Mundele mo azo décourager. Mundele mo azo lela. Mais bango ba kolo caché, ba kolo marque ba yebi onini ezali ko salama. Mais soki bango ba koyebo zo salama, pona nini nzambe te. Pêche. Pona nini nzambe te, asi ayebi nini eko salama. Pe ya ko informer yo ayebi ndenge pe ko suka. Ndenge ko suka oko bougeti. Ndenge ko suka oko ninganati. Ndenge ko suka eko atteindre pe yote. Na ebisio ko mona virus te mona denzambe. Na ta oyo na lobi na mutu moko ko mona virus te. Poto komi ko élever yango. Le komi maté a nyonso komi virus. Maté a nyonso virus. Oya komona na misu nde affaiblisaka. Moya komona na molimo nde e encourageaka. Ya mona ebisi mutu moko. Mona na molimo me komona misu te. Quand on parle de Dieu, on voit directement la faiblesse. Ya mona lobi longo la misu abomoto, kota na misu molimo. Ézéchias lobi non. Bana nanga bazana numuke. Tandis que tozo partager likolo te moko babi parle seulement. Na ebisi moi simoko. Mobali moko yaya moko leki moko peko moko lobakaka soko za nzambe lobakaka na esi mutu moko lobana kobika amen lobana kolimwa liboso bitumba nanga na kolimwa liboso banzungu na bango na kolimwa liboso ba miroir magique na kolimwa liboso illuminati na kolimwa liboso ba ordre mondial na kolimwa au nom de Jésus-Christ. Bibelobi te feront la guerre mais te vaincront pas jamais de la vie yango nebisi mutu moko. Popa longa yote, il faut pas bundisa yo. Il faut mona nanu bitumba po yeba sora ba ennemi na yo. Tant que moni nanu bitumba te, okoyeba sora ba ennemi na yote. Lokola bango ba telemi yeba déjà échec na bango. Lokola bango ba zu courage yeba déjà échec na bango. Yango moni nzambe, Shadrach, Meshach, Abednego, ba telemaki, ba comprenaki que nzamba za fidèle. Na sote ya mutu moko soko isa nzambe, obosa na nzambe récupérer ta yango yo. Ta yango yo récupérer nzambe na vie na yo. Aza fidèle, répands-toi sincèrement. Aza capable ya kozongisa peke o renouveler alliance na yo na ye. Shadrach batala ki moto te mais ba mona ki nzambe. Liboso ya moto na fournaise ba bongo ba mona ki moto te. Tango yo sotala likambo na miso ba moto ekozala grave. Ozo attirer malheur, miso attiraka malheur parce que et quoi faibli ozali nzoto. Tango Ézéchias a yoki azwaki courage. Azoki courage alobi non. Mosali nzambe nazana problème na yoti. Na komi na problème na nzambe. Ta oyo koki na bisi mwana na nzambe. Tozande na problème na nani? Na nzambe. Amen. To tourner visage na biso contre le mur. Tant balobi a tourner ki visage na contre le mur. Libota na nzambe elobi ete tika nyonso na mokongo. Longola nyonso liboso a misu na yo. Longola découragement, longola entourage ya mabe, longola makanisi ya mabe. Ennemi na yo za makanisi na yo. Ennemi na yo ya mibale za misu na yo. Ennemi na yo za motema na yo. Ennemi na yo za li faiblesse na yo. Oh salango comme idolâtrie, liboso na yo tala kokabola nzambe te na makanisi na yo. Kokabola nzambe to ko comparer ete na o ezali ko salama na mokele. Bible bete tout est vanité. Ézéchias tango a telemi. Il a tourné son visage contre les murs en disant ceci: je marche avec fidélité et intégrité de cœur. Et comme il a lancé prière. Et comme il a lancé prière. Tosaline loko moko, tosana cri. Tu dois crier. Israël a crié à qui? Tokomita to lancé ba cri liboso na nzambe. Il faut savoir invoquer ton créateur. Il est là présent. Il attend seulement ta conscience. Réveille ta conscience. La moussa conscience na yo mwana na nzambe. Longwa na kata distraction. Toza na nzambe azana bomoy.
toi na nzambe oya salaka yo la musaye eza prophète ko changer vie na yo te eza nzambo ndimeli nda ko changer vie na yo na ta que simple instrument nzamba zo salela na bi tourner visage na yo contre les murs tika nyonso tia ngo mukongo otala soki nzamba ko apparaître te otala soki nzamba ko intervenir te ya mona ebisio tangu Ezekias atournaki visage na ye contre les murs nzamba yoka ki losambo Bible dit c'est lui qui sonde les cœurs tala nzamba sonda ki motema Ezekias akeko simba mosali na loizo zonga abizonga zonga yeboza mwana le roi des rois nazote a princesse moko na poko na lelo nazote a prince moko na poko na lelo abi nous sommes dans ce monde mais nous ne sommes pas de ce monde bakobundisa yo poza ya bangote oza race na bangote tia la chose de Dieu na kati na yo yango moni tango ayokaki mokile situkaki abi non o ayaza musali na nzambe menga na mwana ko se comparer na domestique ndako na binote yo za mwana yanda Alléluia. Yango na lobaka toujours yaya ko wele na biloko na mwana te mwana bakokabele biloko parce que azali mwana yasu yasuka mais yo kombo na yo ekomami na livrer kombo na ondeza na testament po yo ndoko gérer famille na ote bato ba ko gérer libota na zote bato ba ko gérer mokilo na zote bato ba ko gérer bonzambe na se ambolo na kombo na Yesu Masia tango prophète azongaki malobe sala kinini eyebaki na kosha pour changer abin zambe ainsi dit l'Éternel oyaki na condamnation ainsi dit l'Éternel wana e na grâce na lobi condamnation nyonso batia likolo ya vie na yo ngolo ye bika amen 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 mata amen Yamunene, sois kimia, sois mabota, sois mabala, zala délivré, yamba guérison, au nom de Jésus. Amen. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Toi tu voyages moulaï. Mi pepeya okufate po simba mananzambe. Soko sakamutoko kufa ndo kufa kala. Loba c'est encore possible. Loba c'est encore possible. Loba c'est encore possible. C'est encore possible. Ngolwe le kinanute. Libota nanzam. Tangu mosali nzamba zonga bi balobelinga. Même nzambo atinda kinga. Mosali nzamba changer ki langage. Na ebisi mutu moko yonde na maloba noko changer circonstance oyo. Circonstance ya fléau oyo yondo ko changer yango yango na sotalisa yo na conclusion na biso tu dois lutter contre le diable yango tozana plusieurs sortes à lutte yango na so première lutte tu dois lutter contre toi-même. Alléluia. Pour lutter contre toi-même, lutter contre misala na yo moko ya mabe, lutter contre caractère na yo, lutter contre bumutu na yo, lutter contre faiblesse na yo. Ezali première lutte. Deuxième lutte, tu dois lutter contre les hommes. Tokoti na influence. Yaya batu musu ba vie chanja baki manzambe à cause de l'influence yo peka ko sambela e bendela onini yaya ko lembate tu dois lutter contre les hommes maluba ya batu ba plan mabe ya batu ya misatu tu dois lutter contre les diables ko lutter contre les diables lobi nini ko yambaka Christ comme sauveur ko sala fidèle et pas nani ya nzambe ya min Tokei, tu dois lutter aussi contre Dieu. Ko lutter dans Zambé, ezali ko marcher na kati ya intégrité pe fidélité pe na vie à sans sanctification. Yango moni Ezekias alitaki nanza Nzambe. Na kombo na Yesu Kristo, Nzambe aiba na kopambola yo. Amen. Amen. Soki na kangama na yo Yesu. Ona yebi okosala. Soki na kangama na yo Yesue pona yebi okosala soki na kangama na Yesue pona yebi okosala soki na kangama na yo Yesue pona yebi okosala soki to kangama na papa pona yebi okosala soki na kangama na yo Yesue ona yebio kosala anabele lionkolo osunganga Mungu na sata atelemelinga kolo ya kusunga Bible
il est le secours qui ne manque jamais dans la détresse. N'attends la détresse, oyo yeba ki kombo nzambe na yo secours. Alors maintenant, tu que ce soit position à kofukama liboso na nzambe. Toza en direct, to kotango ya koluka nzambe. Soko koka kofukama te vanda ta na se. Maboko no simbi na se. Libota na nzambe, tozo ke ne ko déclarer que ça va droit na biso. Et papa oya ke la biso. Yango maintenant, toza ko implorer. O ezali grâce na nzambe. Toza ko implorer ezali grâce na nzambe. Secours na nzambe. Et ya na sangulu na e na kombo na smasande to bondi. Alléluia. Secours na yo nkolo. Secours na yo nzambe. Secours na yo nzambe. À travers ngolu na yo. Secours na yo nzambe. Toke ko bondela. Toza ba intercesseur. Ezali intercession. Ezali intercession. Ezali prière intercession. Ezali prière intercession. Yebi sans nzambe. Yebi sans nzambe. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Na liboso na yo nkolo. Na liboso na yo nkolo. Ngolu na yo. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Fungola motema asala musala na ye. Banda koyebisa nzambe motema nangeza disposer. Ézéchias azalaki disposé pour un miracle. Azalaki disposé pour ko revendiquer ba droit na ye. Azalaki disposé ko zala obéissant liboso na nzambe. Amona kabino mo pepe ko zwanga ite. Amona ketete misala na ngese ngende ganga. O nyoso ko pesa nzambe lokumte na bomo na yo. Loba nzambe na nga moko na okokate. Simba kamba lo sambo na nga. Nzambe tianga maloba na kati na nga. Tozo bonde bisa nzambe. Maloba na yo, prière na yo, intercession na osikoyo. Abanda kolata yo. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Yebi sans nzambe. Allah ta maloba yo. Allah ta maloba. Maloba na ngeza la nguya. Nzambe na lola. Maloba na ngeza la nguya selela. Maloba na ngai. Nzambe na lola. Nzambe na lola sene maloba na ngai sene za la nguya. Na kombo na Yesu Masia. Elata. Epesa makasi. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Nzamba pambola yo. Babina 2. Babi Ézéchias tourna son visage contre les murs et fit cette prière à l'Éternel. Ô Éternel, souviens-toi que je marchais devant ta face avec fidélité et intégrité de cœur et que je fais ce qui est bien à tes yeux. Ézéchias répandit d'abondantes larmes. Kendo lele pananzambe. Lobankolo motemo na pesio. E ganga liboso na yo ngolo. Talisa nzambe motema na yo e ganga. Motemo na pesio nzambe. Motema na pesio Seigneur. E ganga ngolo. E ganga ngolo Seigneur. E nzambe na lola. Disposition motema na Seigneur. E ganga ngolo. Na kombo na Yesu Masia. Na liboso na yo Seigneur. E nzambe na lola. Disposition motema na Jésus. Na liboso na yo Seigneur. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Motema na ngai. Motema na ngai. Nzambe na lola. Motema na ngai. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Banda kotele misanzambe. Comme pylône, comme piqué liboso na yo. Tele misae. Loba Yesu Kristo telema na moma oy. Ya lo sambo na ngai. Atelema ozobeta maboko. Esiko zali. Yebisa kombo na Yesu Masia. Nzambe na lola telema. Telema liboso na ngai. Telema na vi na ngai. Telema na bomo na ngai Seigneur. Nzambe na lola telema na vi ya Kongo. Telema na mboka na biso. Na kombo na Yesu Masia. Telema. Telema Seigneur. Telema likolo mo na biso. Telema likolo mo. Telema. Telema. Alléluia. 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 Banda kosenga maintenant nzambe charge. Babi nzamba sala kana ba irresponsabilité. Senga nzambe charge ya capacité. Capacité à puissance à Saint-Esprit. Parce que Bible dit ça le Saint-Esprit. Tokoki ko sala eloko moko te. Yango ndezali appui. Yango ndezali mwinda. Banda siko ko yebisa nzambe. Nazo senga puissance na yo. Nazo senga puissance maintenant. Alléluia. Na kombo na Yesu Masia. Puissance ya molimo santo Seigneur. Nzambe na lola. Molimo santo na yo Seigneur. Ya na mokolo moko zo mata. Kolomina okene na kotika bino bitikete. Na kotina bino molimo santo. Yango na sengi puissance ya molimo santo na yo. Likolo mo na biso. Likolo ya mboka na biso. Likolo ba vi na biso. Nzambe na lola. Puissance ya molimo santo. Likolo ya biso. Likolo mo na biso. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Nzambe na lola. Nzambe na lola. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia.
Alléluia. Yo kamela sikoyo. Yebisa nzambe. Likolo bitumba nanga. L'esprit supérieur bana koganga. Yebisa nzambe molimo santo bana koganga. Aganga liboso faiblesse nanga. Aganga liboso bitumba nanga. Yenda ganga. Mungongo no ezonga sima. Yenda ganga. Molobeli ya solo zaka nzambe. Na komune somation za justice na ye. Au nom de Jésus tobondeli. Alléluia. Na komune somasia. Nzambe alola. Nzambe na lola. Nzambe na lola. Ebana koganga. Wana koganga Seigneur. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus de Nazareth. Ebana koganga. Banda kokene kogangisa. Ebana koganga. Na kombo na Yesu Masia. Ebana koganga. Au nom de Jésus. Abongo alide. Na kombo na Yesu Masia. Yenda zaili sekwa. Ya bongo na moto. Au nom de Jésus. Ebana koganga. Potinda bongo alide. Au nom de Jésus. Alléluia. Bitumbetele makate. Soki kombo ya mutu. Ebi na kozwa charge te. Yebi sanzam. Ba charge négatif nyonso. O ba latisa. Kombo na yo. Banda kosala ka délivrance ya kombo na yo. Délivrance ya kombo na yo. Na kombo na Yesu to bande alléluia. La benga yo na Yesu Masia. Nzambe na kosala délivrance ya kombo na majete yo. Balobi na kopongate Seigneur bakosi Seigneur. Charge nyonso basimisa kombo na majete. Alipokwisa na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Alipokwisa charge nyonso oba memisa na kombo na charge nyonso oba tia na kombo na yo. Au nom de Jésus-Christ, alléluia. Azan Zambe malamu. Oba telekimia na yo. Oya kobundela mutu ezaka nzambe wana. Limbi sanga Nzambe ya Kongo. Ngolu na Nzambe zotambola. Destiné na yo balinga ko détourner yango. Kombo no lokele sui délivrance. Nzamba sans ola manakati na yo. Bando so sko possession vie na yo. Makambo simba kana vie na yo te parce que ti le lotikala ko zo possession vie na yo te. L'absence de la possession c'est la perdition. Yango maintenant banda ko zo possession vie na yo. Zo possession vie na yo. Ozo bonde la détermination. Ozo bonde la détermination. Yebisa njambe. Nazo so possession finanga. J'ai pas possession de ma vie maintenant. Na kombo ne sumasa to bonde alléluia. J'ai pas possession de ma vie maintenant. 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 Possession finanga na kozonga. So possession. Na possession finanga. So possession finanga. Finanga Seigneur. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. So possession bon moi. So possession vinayo. So possession vinayo. So possession vinayo. So possession vinayo. So yango au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Simba mabele. Simba simana yo. Yebisa nzam. Na simbi mabele. Racine nyonso. Ya déclaration. Ya origine. Ya bitumba. Ya libota na ngai. Nazali kokata. O simbi. Sima oyo simbi. Pavement oyo simbi wana. Ozo déraciner. Bible dit toutes semences qui n'est pas semée par Christ doit être déracinée. Longola musisa. Charge ya bondoki. Nangi natali solo komoko. Dalila zalaki ndoki te. Dalila zaki pe sirene te. Ndenge batia katango mususu. Dalila pa lingaki na pe Samson. Azaki pe mwaza zaki pe fidèle pas Samson. Mais libote pe sa ke charge. Libota ensemble. Le lo opona gauche, droite pe so déclarer yo. Yango moni Moïse, ya solo Pharaon, ayebaki na ko préparer comme futur héritier, comme remplaçant valable. Ya Pharaon, Benzambe pas nous préparer Moïse, lokola libérateur ya Israël. Nazolo belayo. Oh nyos va peso comme responsabilité. Ezali nzambete, ya solo servitude, ya solo blocage, limitation. Simba mabelo so beto zali koloba. Na boyi yango o boyi simo pikoli. O boyi simo pikoli. Na komone smasa to mode alléluia. Kombo na Yesu Masia. Nzambe na boyi profete. Na pikoli na kombo na Yesu Masia. Na boyi blocage Seigneur pe na pikoli na kombo na Yesu Masia. Nzambe na lola. Na boyi profete. Na kombo na Yesu Masia. Aliko pikola. Na pikoli. Na pikola yango. Au nom de Jésus-Christ. Nazo pikola. Nazali ko pikola. Au nom de Jésus. Pikola misisa. Ezala ya butata. Ezala ya mama. Ezala ya famille élargie. Ba origine nyonso. O ezali nzambete. Na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Nzambe bana komimonisa. Obongo aniteza alléluia.
Bible lobi peuple sans révélation azali peuple sans frein batia miroir ne contrôle ka vie no mobimba nyonso sala kezalaka contrôler ba radar ba émetteur na bango ya contrôle yango maintenant pour rendre bango ba aveugle ya solo libota na zamu tuke détruire ba miroir o batalaka o ba lotaka o ba monaka pona ko détruire vie na yo na kombo ne sumasa to bonde alléluia yango maintenant Seigneur panza ba miroir nyonso Seigneur ba miroir na bango nyonso bondo Seigneur aliko panza na kombo na Yesu Masia aliko panza yango na panza yango na kombo ya Yesu Masia ba miroir nyonso bondo Jésus panza yango loba nazali ko panza ya butata ya baninga ya entourage nanga nazali ko panza au nom de Jésus nazali ko panza au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ alléluia koza la discrété ezala concentré le son ensemble ebele baeba ka soka sengi nzambe makileza pona kopetola mais toyeba kate na kati ya makila nde tozwaki salut. Dans le sang il y a le salut, dans le sang il y a la justice, dans le sang il y a l'autorité, dans le sang il y a la domination. Maintenant na mipepo eza koganga na mokili yebisa nzambe makila o asopaki ne kulusu na détermination et bana koganga otangi komono e ganga na libota na yo e ganga na libota na yo nzambe na au nom de Jésus et bana koganga na kombo na majete au nom de Jésus na Yesu Masia nzambe na makila na Seigneur o sopaki na ngomba kolokota pona biso to bisama yango na sengi makila autorité la domination et dominer au nyonso nzambe na makila justice la sengi yango na lelo makila na yo na kombo na Yesu Masia na kota na nga na famille na nga Seigneur nzambe na makila na yo na kombo na Yesu Masia nzambe na makila na kombo na nga makila na ganga na kombo na majete yo na kombo na Yesu Masia azala protéger na makila na yo azala épargner au nom de Jésus-Christ soyez épargné du virus au nom de Jésus-Christ vous allez épargner na kombo na Yesu Christ Masia abongwanite yebisa nzambe makilona ebanda kokomba ba échec nyonso ekomba ba échec nyonso na vie na yo na kombo Yesu Masia to bonde alléluia na kombo na Yesu Masia ebanda kokomba échec nyonso ekomba ba échec nyonso makila na yo ekomba ba échec nyonso na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus ekomba échec ekomba ba porte d'entrée ekomba elongola nyonso elongola nyonso ezebe ya ngai na kombo na Yesu Masia alikokomba vina ngao na sila ekoma sika na kombo na Yesu Masia renouveler l'alliance renouveler moto na nga au nom de Jésus au nom de Jésus koma ya sika au nom de Jésus koma ya sika au nom de Jésus koma ya sika au nom de Jésus o mata abongwanite asa nzambe malamu toke kobebisa ba transport a bato butu transport nyonso bango bazwaka mpona ko atteindre yo ba transport ezala ya mai ezala ya zamba ezala ba cimetière ezala ya ba fulu ezala ba fosse septique ezala ya espace ezala ya mabele kende na koyeba ko détruire banzela nyonso balekaka na kombo na Yesu Masia alléluia nzambe na lona nzambe tous les quatre bondela mipepo nyonso kontrolaka alikobebisa na kombo na Yesu Masia alikoarrete na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia na bebisi yango na kangi na bebisi na arrete na kombo na Yesu Masia na bebisi mipepo nyonso na transport nyonso ya bango na kombo na Yesu Masia nzambe na bebisi pe na arrete na bebisi mipepo wana eza na se ya mai na mokili Seigneur na bafulu na bawenze bisika solo na bebisi pe na nzambe azamala libota na nzambe toke sikoyo liboso na nzambe toke kobone kwa bandako na biso bondela na moment na pesi ko muto son nzela okotambola na ndako noto na salon soko za na chambre libota
tala nzambe yebisa nzambe ndako na nga na maboko na yo fenêtre na nga na maboko na yo porte na maboko na yo nyonso kokota na ndako na nga ekambama na yo na komne masiya oya mipepe ya mabe porte emona porte te emona fenêtre te emona claustre te emona sincère te au nom de Jésus to bondeli masiya naliko bomba Seigneur nzambe na kosala service ya ndako Seigneur na kosala service Seigneur na ndako nzambe na lola protéger ndako na biso protéger Seigneur na fenêtre porte na cuisine na chambre nzambe na lola na douche na salon naliko kanga na kwa ya mur nzambe na lola na bator nzambe na lola na kokanga emona te malédiction emona te pepe nyonso mabe emona te na kombo na Yesu Masiya emona te nyonso mbindo komona yo te au nom de Jésus Christ abongwani te azali nzambe malamu banda kobondela likolo ya respiration parce que mu pepe veno ezotambola na respiration ezotambola na kati ya kopemesa nzambe respiration na ngai etambusama na nguya ya Yesu Kristo Masiya tia foi na yo epa Yesu Kristo na kombo Yesu Masiya tobone na kombo na Yesu Masiya nzambe na lola respiration na Seigneur etambola na ngolu na nzambe na lola marque Jésus Christ Seigneur elata respiration na nga elata respiration na nga Seigneur elata miso elata zolo elata monoko matoi mutu maboko makolo pe nzoto Seigneur nzambe na lola elata nyonso pasi ya koyebisa nzambe na kombo na Yesu Kristo Masiya abongwani te tofungoli maboko na biso na likolo abongwani te likambo ezotungisa ezali nini tozodeklare loba papa lole fungwama miso na ngai emona maboko na ngai esimba haleluya tobondeli na kombo na Yesu Masiya fongola bondela likolo na yo moko loba nzambe nazomitika kana maboko na yo loba na mitika na maboko na yo poso oyo ozala posa nango loba senga ba besoin na yo abi invoque moi je te répondrai abi recommande ton sort à l'Éternel banda kotali sanzambe ba réalité nga na kosuka wapi nazali mikanda na kosuka wapi libala banana bana bazoya te na kosuka wapi santé na nga na koma kama maladie fe ba faire na nga nisuzo simba te ba déception mibala butu basoki makanga te makambo ezo simba te yebisa nzambe talisa maintenant moko te yepa na nzambe ayeba na kozonga lolenge moko yango moni Ézéchias avait tourné son visage contre les murs tango tourna ki visage contre les murs solution yaki yebisa nzambe Abraham nzambe Moïse nzambe Isaac na sengi nkolo nazotalo tanga siko kombo na yo tanga kombo no ya mboka lelo zali nzambe nanga Esther abundela ki libota na ye yango nga pe na ye lelo nzambe kobundela bomo nanga kobundela libota nanga na kombo Yesu Masiya ofungoli maboko na yo lumière na nzambe ebana kosimba yo robo sakare kama yake enga bayeba se Jésus bana kotala na likolo je lève mes yeux vers les montagnes Jésus tombola miso no totala na likolo lobanza Yesu na telemi liboso na yo na nkolo sala bikamwa tala bato bako témoigner yo bako wanga no lobi lobanzambe témoigner nga lobanzambe protéger nga lobanzambe fungola nga lobanzambe kambanga au nom de Jésus alléluia abongwani te etanso suka tozoke no bebisa ba calendrier na bango na ba pandile na bango kobosa na yango te na prière komba ko bebisa ka calendrier na ba pandile sa ba montre na bango kene ko détruire yango na komne so ma boko kana na kombo na Yesu Masiya ali ko bebisa ba pandile na ba calendrier na bango nyonso Seigneur ali ko bebisa yango na kombo na Yesu Masiya ba calendrier na bango Seigneur ba montre na bango ali ko bebisa ba date ko
ma ya rouge mpona bamona biso enzambe nalola ekobebisa na bebisi bamanda d'amener bamanda d'arrêt contre kombo nanga contre vie nanga bakoisama alléluia abongwani ta nzambe malamu banda kotombola ina bakombo nyonso abongi nango na lokumu banda kopesa nzambe wana merci loba nzambe na pambolo mpona vi na nga na moni yo loba na pambolo nzambe mpona vi na nga na kangolami na pambolo po toyebi na koyanula nga selo babonte na yo nkolo bolamu na yo eleki promesa moto mokili bolamu na yo ezali odela ya bitumba na ngai bolamu na yo ezali odela ya bitumba na ngai Paul Musambo odela ya bitumba ya Congo bolamu na yo nzambe haleluya ngolu na yo na kati ya Europe eskabana na yo baza ngolu na yo na kati ya RDC eskabana na yo baza ngolu nono Afrique eskabana na yo bazali ngolu nono Asie eskabana na yo bazali ngolu nono Amerika eskabana na yo bazali ngolu na yo nzambe na kati ya Europe eskabana na yo bazali ngolu nono na kati ya mboka na ngai RDC ngolu na yo nzambe ezala solution munganga ya solo nzambe ezali yo yango tatola elonga banda ko proclamer elonga banda ko proclamer elonga banda ko proclamer elonga haleluya ezana mwasi moko tango nazokamba lusambo awa bayibaki yo bandoto me nzambe azobisanga azongisi yango mbala mibale oyo bandoto mibale oyo tatosele kobosana yango me nzambe azoyebisa ngai azongisi bandoto na yo précisément na mboka ya France korabasaka rabasaka haleluya osimbi tolo na yo simba tolo na yo simba tolo na yo mupepe balobaki mupepe oyo bato bazomona kaka liwa me kokota stérilité makasi ekosalisa mpe baavortement makasi bafausse couche mpe ekosalama makasi ekoma na étape sacrifice mosusu bakosenga liwa ya bana libota na nzambe ntango ekoki au nom de Jésus alléluia banda koyebisa nzambe banda koyebisa nzambe motema na ngai yo nde zo adresse pesa ye motema loba mon affection tu es mon amour yebisa nzambe je t'aime mon créateur loba nzambe nalingi talisa maloba no bolingo alléluia merci pour te épargner ngai liboso bamona na ngai na tato lelonga nzambe na lola maladi nyonso bazali kokane kopesa motema pasi emonana te liboso na yo emona mpe yo te okozala non identifié liboso na bango okodisparaître liboso na bango na kombo na Yesu Masiya ozali nzambe mokonzi mpe mobikisi na biso Yesu Kristo nde tolobi merci Seigneur Jésus Christ yango mwana nyonso ya nzambe mai na yo ava ya komela bondela likolo na yango ava ya kosokola bondela ya kolia bondela kobondela na distraction te par rapport ya orientation nzambe aza kopesa kembo na nzambe nyonso yo kolia okomela yango nde kisi na yo yango na tato lelonga mboka na yo na kombo na Yesu Kristo Masiya shalom shalom que mon Dieu vous bénisse amen amen tomona ni lobi na 22h shalom